Cindy Lecaire, Olomide, moi si y a légende na biso Kofi Olomide, na ebite soki asala ba mama ebele na communauté na biso nini. Tolali to la kola mukaboye, ndeko na biso Noela Madinga, ayeko sopa pétrole, na karbira, na moto oyo ezaki deja ya kokufa. Albandi kolo babilobela na ye, alobi ke Cindy abali papa mukolo, maloba ebele, ebele, ebele. Mais en tout cas, et Natali ye, na kalkile age na ye, ya Noela Madinga, alors je fais que, nga naza wapona ko défendre ba bonne valeur. Alors, il fallait qu'il n'appelle sa droit de réponse, attaque chronique ya net. Bino bat boko se plan na émission. Bobo sa na ko tia ba j'aime te, bo tia ba like, ba commentaire, so ke zali. Peso nan bo s'abonne te, bo s'abonne na place yo, eza place ya ba analyse kaka makamouzo le kana réseaux sociaux. Alors, batu, il faut ba ye ba ke, Cindy Lecaire, aza mama, ya Didi Stone. Eko soa pasi, eko sa la pasi na batu ebele, eko soa batu na motema. Mais, vérité ko tika la kaka vérité, Cindy Lecaire aza mama ya Didi Stone. Cindy Lecaire Olomide aza mama ya Didi Stone. Bolinga bolinga te. Bo sepela te. Mwasi ya papa aza la ka mama. Mwasi ya papa aza mama. Na tradition na biso tanke tokozala ba Congolais. Tanke tokozala ba Yime. Mwasi ya papa aza la ka mama. Na menicho Cindy Lecaire aza mama ya Didi Stone. Alors, Noela Madinga esika oza, soki oyebite, balobaka, moi si, il faut azala moins âgé par rapport à mobali. Eza loi ya natire. Soki lelo bozo mona basi ya mindele bazaba age koleka bakope na bango, mibali na bango, par exemple Macron, aza moins âgé koleka mwasi na ye, eza baka oyo, eza baka na bisote. Bino moko bozo mona diferansi ya Macron na mwasi na ye, diferansi ya age na bilongi, bot mutu nyo sako prefere mobali nde aza la mukolo par rapport ya mwasi. Eza loa ya natire za la kanango bongo. Alors, soki olobi abali papa mukolo makasi, na yebite soko zo benga Kofi Olomide papa mukolo makasi par rapport à quoi? Parce que Abraham oyo ya Bible, Abraham ya Bible, mwasi na ye Sara, bazalaki na diferansi ya age combien? Encore parce que bino ba Kongole, nde bozaka bozaka batali boso, kokota makambo ya Bible mingi. Mais puis elle bozaka sala ba jugement pembe libanda ya Bible, bozo betaka ba orge. Bosa la kaba référence pe na ba Bible. Batu ba patriarche presque nyos oyo baza na Bible. O basala makambo minene na Bible. Basi na bango bazaka toujours ba moins âgé. Na bandika na patriarche Abraham po yaza pami batu ya liboso liboso wana. Tala pe age ya Adam. Soko tali bi Adam o ya Bible. Bak depuis bakela ye abande ko kata bilanga zaki deja mukulu. Akabeli bambisi kombo asa nyoso oyo mutako sala ti nzambe amonike muto ifo pesa ye mwasi azalaki deja avase anage et puis soko tali ba Bible akala bakolo soki azalaki avase anage azalaki deja mukolo donc age ya mobali kozala likolo ya age ya mwasi eza biblique soko pete na ba Coran okoyoka pe Mahomet mwasi na azalaki na ba 12 ans hein. A mwasi na zaki mwana muke. Uke na ba place nyoso to kokende. Eko la kisa oke. Mwasi toujours fois za la kaleke. Aza la mwana muke. Paske mobali aza mutu moko. Aza protecteur. Aza guide. Soki oza obali mwasi ya mukolo. Oko guide yendenge nini. Mwasi ya leki ona age. Mievo yo oleka ena age. Poza la pre ya ko protéger ya ko guider ya ko makambo nyoso o mobala salaka il faut salango na muto aza ko benga bébé na ye sika Noela Madinga soto bandi ko tuna na batu nyoso oleka na bango batu nyoso oleka na bango bango nyoso yo leka ka bango na age ou bien bango baleka ko na age yo moko oyebi ba vérité yo moko oyebi réalité sika na ngina tuna peli susu.
Mutu oyo azana mobali na ye azala ya mukolo mobali na ye me azam moko azare konike azam mobali moko bozobota neka kabana papa wana moko kaka oyo sindi akangami na ye akombo ya kufiolomide ye mwasi ya kufiolomide mwasi ya legende azana ye kaka ye moko azana kosangisa sangisa te nayo noelasika ozana bana soki moko tomi bali me papa azala kate ezaka ya kodivorce c'est parce que ozala ki incapable yako gérer foyer na yo ozala ki incapable soit yako respecter mobali yango mobali akima pardon mobali akima kio soit ozala ki incapable yako respecter ma famille élargie ozala ki incompétente yako sunga foyer soit ozala ki incompétente yako benga ma mwasi parce que ozala mwasi ce n'est pas facile. Kozala mwasi ya mwasi ya libala na mwasi ya balabala eza des choses différentes. Kozala mwasi ya ndako il faut ko convaincre mobali. Kozala mwasi ya ndako il faut kozala na ba qualité. Sika sindi oyo aza mwasi ya libala, aza mwasi ya ndako. Po babala ye azalaki na ba qualité ya kozala mwasi. Po azala lelo na ndako ya libala azalaki na ba kalite oye mobali aza koluka po azala na mwasi na ndako ba kalite oye sa esengaka mobali apo na mwasi sindi aza na ba kalite wana mama noela oza ko critiquer bato esika oza soki na nobalite soki na nobala j'imagine que na nobalite ba kalite oyo yo oza nango eza ko permettre te mutu abala yo wana eza po de vinanga soki oza célibataire tina age oyo ere naza komona elongi na yo ezobi misa elongi ya mutu mukolo so to se voile ba fancité oza deja na ba cinquantaine sika na age oza nango oza incapable ya kwatire mobali okolo banoka bilobela ke no ngande na linga kitete jo linga kite tika bilobela mobali nde ayaka ye penda ko décider ko fanda soki bizalele simbite akokima na ya kokende sika yo na age de jota nango oza na incapacité ya ko gérer mobali. Oza ne kapasite ya kozala na mobali ozo kende kimobange kala mingi te kozala na bambwa na ndaku na banyao parce que mutu donc soki ozo koma mobange mutu akozala nayo akokola nayo ya konuna nayo azate eza regretable na vie eza eloko moko très regretable na ndenge ya mabete na communauté na biso. Ba mama ebele surtout ba journaliste ezaki pe na Ariette Kajinga ona pe si pe mbote ya pasa ye pe akota na makambo na réseaux sociaux comme malili ya poto ezo tungisa ye ezo ambrie ye abandi kokanisa ba passé na ye akomi kobwakela ba passé na ye kofelo mide kaka dale vide po na sindi le coeur. Ba mama efo na yebisa bino likambo moko boye oyo bato ebele baza kobosana soki botali ba journaliste ebele ya basi na Congo ba bebi sa ba vina bango pona kolala la na ba musicien ebele so botala sika lelo na ngena pesa la bino ba revelation o bino bozoye bate bomoni ba seri kofiolo mide baza koloba ke abimaka na oyo na ba dansezi makambu boye kili kili toza koyoke kana makambu bata wana azalaki na sindite eh? So botali bi azalaki na nani na alia bata oyo kofiolo mide bozolo baza mobulu aza britale aza mutu azalaki na mama alia depuis sindi leke rakota na vina ye depuis sindi leke rakota na vina ye bokomona ba désordre ba dega oyo kofiolo olobi daze kosala e diminuer makasi ezali so ba dega toze koyoka te ce qui veut dire que sindi leke aza na ba qualité ya ko maîtriser mobali azana ba qualité oyo mobali azalaka na asepelaka nango po a respecter mwasi Kofi Olomide lelo toza kobenga kaka na kombo boy falaki to pe to salaka kutu be emission na kombo ya Kofi Olomide te c'est une grande légende toza komona mais batu lokola batu oyo ba abizan na grandeur ya Kofi Olomide bare batu lokola ba Ariette Kajinga abizan na autorité na personne ya Kofi Olomide ba Noela Madinga ba abiza na personne tamu ya Kofi Olomide bango sika bazo kanisa comme Kofi Olomide aboy a sali divorce na alia bango sika bazo kotala tamu susu kufia ko rekia ko récupérer bango
Et arrête quand j'ai eu comme on a qui basa pour récupérer y était à Balou qui a commis contre Kofi a commis qu'a soutenir Nani maman Alia. Elle le loc ne l'a pas dit à personne mon a qui est aussi bien soutenu dans son accord tu vois ici casa à son mon a qui m'a comme aussi bien soutenu à y est pas mon qui est placé ni n'a pas que l'actualité à y est si qu'a qu'a stress et n'aille à oh y a journée à y est qu'au bois quand on a combo à Cindy Lecker. Ba mama na ngai bande ko nanga ba ser nanga Cindy mutwa bala ki Kofi Olomide te ce n'est pas Cindy mutwa ke ko bala Kofi Kofi Olomide mutwa ke ko bala Cindy Lecker. Cindy Lecker aza mwasi lokola batu nyoso. Cindy Lecker aza na sentiment aza pe na ba emotion aza pe na aza na choix yeso ki ya moni ke Kofi ko linga ye asali ba avance. Bino boyi combien de fois Cindy a boya Kofi pour que ne condimata mus après troisième fois. Bino boyi bi soki Cindy Lecker a boya combien de fois pour que ne condima Kofi Olomide a boya Kofi combien de fois boyi bité. Si ka fierté a Kofi Olomide on azomona a moni que moi sur aza dire malgré que Kofi Olomide mais Cindy Lecker a memie na nzela pena ya logique. Exacte que parce que Azako Kofi Olomide nde akoyaka ka Cindy Boto salate si ka Cindy Lecker za différente na bino bino arrête ka jinga ba manani yo soki noela madinga bino boza basi moko boye Kofi za ko zwa bino za ki na ba stress Azako zwa bino ka na légèreté bino bozo ka kombo ya Kofi Bokwei bozo kombo ya Kofi Bokwei bino pe Bozaba na par rapport à si yanani ya Kofi Olomide elle boze kolongola bilamba diva Kofi Olomide bino boze kolobate ke za papa mukolo elle bomoni Kofi Olomide ska a décidé ko fandi sa makambu abali mwasi apesie valeur na miso ya bato na miso ya famille na emo bimba bino jalousie na bino ezanini bino bozaba mayo faible noela soko to moni bi oza mayo faible. Arrête kajinga, mayo faible. Naba etc. Ba mayo faible. Ipo na binoka so bo yoki kombo ya Kofi bopanzi makolo. Kofi kombo ya lerambo bopanzi makolo. Mais Cindy Lecker n'a pas été comme ça. Po na ye, a mona kike, ava kota na makambu wana, il fallait qu'il s'assure que notre légende aza célibataire, aza libre, aza se akita na ba mariage na yakala. Et puis, a pese ba exigence. Que il faut pas valoriser yé yango bo monaka notre légende a valorisé Cindy Lecker na ba position nyoso a memaye na famille na e nyoso famille oyeza na Congo ba yebi Cindy mwasi ya fali ya Kofi Olomide ba famille na Angleterre ba yebi Cindy Lecker mwasi ya Kofi Olomide bande kona ye nyoso Bayamba Cindy Lecker attaque mwasi ya Kofi Olomide. Si kababino oyu, ba ete teri ete tira. Ba ete teri lokola Noela Madinga. Ba ete teri lokola Baret Kajinga. Ata soki bo leli, bo panzi makolo, bo dasuki, bo sali ba emisyon. Eko chanje lo kote, Kofi Olomide si aponaki mwasi na yandaku. Mwasi oyu, bazako sala aveni na bango assemble. Cindy Lecker, une femme qui ne parle pas trop, une femme qui n'a pas besoin de crème pour Yakobé Bissanzoto, une femme qui n'a pas besoin de se justifier pour Aza la moitié, une femme qui connaît sa valeur, Aza que ba valeur naye, Aza komi pesa poids, Aza komi pesa kilo, c'est ce qu'on a besoin, on n'a pas besoin de beaucoup de choses, on a besoin de Yamoutou Oyo, Aza komi pesa poids. Et puis mutaza komi pesa po wana kombo na ye Cindy Lecker kombo na ye échange akute koma Cindy Olomide agwepa Kofi Olomide batini ye kombo na ye bi Cindy Olomide ye azako confirmer yango sika yo madi soki nani Noela Madinga ekobanda ndenge nini oke akopesa batu leso moral na foyer ya mutu Ariete Kajinga ebanda boni osala emission Yoza contre ya foyer ya mutu. Binonde bozana pumono. Eske binonde bo pesa ka batu basi. Binonde bozana shwa ko ponela mutu mwasi. Esika boza pe basi. Boza na mabele. Boza pe na makolo. Pourquoi mibali baza ko sote bino? Bazo sote. Bazo yate. Pourquoi mibali baza ko sote bino? Baza ko yate. Bino boza mikolo. Bozo lo bakofia bali mwana muke. Aza mwana muke makasi. Bino bozo linga bozo wa place wana. Pourquoi batu baza ko pona bino? Baza ko pona bino te.
na ba papa ya mikolo obino boyebi baza ko ya balie bakei bazo tikala te pourquoi bomi tu na kapeli kambwana pourquoi ba tu baza ko ya te mais pas ya sindi azui et puis azui n'importe qui te sindi azui eloko ya kilo eloko ya munene na communauté mobimba ya Congo to sangisi donc otoza ko benga boss ya mboka. Autres akobenga légende vivante, autres akobenga monument vivant à musique, le plus grand écrivain de l'histoire de la musique à Congo, musicien au succès tikala aussi la tête na musique à Congo, ye mutu aponi Cindy Lecaire, aponi ye ezate makambu ya ndakute, aponi ye apesa ke babize pamba, ezana na ba podium, na kati ya vyo partout, donc moi si na ye, sikanoela madinga yo kende ko pekisa mutu foyer, po yo kota okende koloba sindi abali mwasi mumubali soki ya mukolo yo lingozo ozwa place wana eske ozana ba kalite ya kuzala mwasi ya kofiolo mide eske ozana ba kapasite oyo ba kapasite ba makambu oyo kofi alinga ka na mwasi ariete kajinga eske vous avez la les qualités d'être une femme de kofiolo mide boza incapable kuzala ba kalite ya ba gaso jeune ya ba gaso gaso boza la kana bango ba gaso baza ko ya kolala bino ba kei boza incapable ko gérer bango ko maîtriser bango mais bozo kende ko bundisa mutu oyo aza déjà na kati ya foyer eza nango pe kutu relation te eza mwasi ya ndako bozo kende ko bundisa mwasi ya foyer mwasi ya ndako bozo mona te kezo simba te bino bozangi chance bozanga chance na bino bokoma plus de ba 40 moi si asa na ba 40 botala ba nombre bibali o benda bosota bosala na bango makambo bango nyoso bakima bino sikale lok tellement ke muto azali susute bino tu regard na bino ya noela madinga ya red kajinga nini mentalité na bino nyoso regard koma tourner vers Kofiolo Midé mes chers amis Kofiolo Midé a un foyer c'est un homme marié Cindy Lecaire bino boza ko sale la émission. So yo botali bien. Cindy wana aza gu ya Kofiolo Midé. Aza mwasi selo le. Donc selo le cœur de Kofiolo Midé. Botala yi donc une femme d'ak bois noir. So ki akati suki tala bote bote naturelle. Elegance mwana mwasi wana za nango. Attirant donc une fine femme attractive. Trop attractive. Une femme qui a de l'élégance. Si kabino bozana elegance c'était ma maman. Bozana elegance c'était. Bozana tendresse c'était. Mais si ka moi si oyo apesa tendresse Kofiolo Midé. Azana ba elegance, azana makambu moko bozo ki asali Kofi aza ko mikuta pena na niveau ya bana ba 17 ans. Donc botika na bino foyer ya batu. Cindy Lecaire asi a gagné na foyer. Bo pesa e chance. A continuer à gérer foyer naïe, azo prendre à charge côté que les gens de Nabiso Kofiolo Midé oyo biso nyo tozana posa naïe na age naïe tabino moko kofesa naïe moko pendant que une perle noire ya Cindy Lecaire azawana eza impossible biso tout toza derrière amour relation mariage à Kofiolo Midé na Cindy Lecaire oya ko lingate etalie oya ko sepela pete eza choix na ye on ne peut pas plaire à tout le monde Kofi n'est pas né pour plaire à tout le monde il est né pour nous donner la bonne humeur de la bonne musique de l'éducation makambo ebele mais il n'est pas là pour gérer nos sentiments na yo so eza ko porter eza porter vers lui mais lui ne ces sentiments ne sont pas portés vers vous sentiments Kofiolo Midé eza porté vers Cindy Lecaire. Olingo lingate ngamu tunalobi yango ngamu yomba ya batoto yote nano ko ya bana bosepela na emission nanga oyo botia ba jeune botia ba koma on se revoit très bientôt.